awa boza combien et puis boza rabatuni nbazo vanda awa. Bon awa na centre na biso tozali 42 handicapés. Ya famille na kolokoti lokoti na famille yomo yemi ndezalaka. Te na lokoti te awa soki ozo mona ngai nazali moto ya province ya Chop ki Mais basé bien na balabala o ya bino bokomi aka bino ba o tangi wana. Ba bazan balabala kuna bozu bangote pourquoi? Bon donc biso tokoki kozwa ndenge wana te puisque zali association ya développement. Soki ozo landa achat des associations ya développement. Motopo akotawa il faut andimake na keikuna nazwa formation ya koyeba métier o baza kosala wana pour lelo tolobi a contribuer pe na association pe e avancer. Ba mama biso bazo sunga sunga o ka mama Denise talela biso mama oli ba ke kupe ko tala ka biso bino ba ko tala bino te ndenge nini cri d'alarme zate to ndenge bon na mama Olive manda na bango mobimba aye komona biso te to koma pe ba mikanda ebele to senga pe kuna amonana e pa na biso te Mbote na bino boza ebele Olanda biso na ngunga otozali awa na kati ya Femme de rêve télévision eza bongo équipe ya Femme de rêve oyo eza magazine international bozota ngo partout dans le monde et puis a pe bokota la biso na Femme de rêve TV eza mokili mobimba toza wapi toza awa na commune ya Lingwala na quartier oyo toroye ba kombo kala mingi te et pa yo pi biso équipe mobimba Femme de rêve toi qui bon ko rendre visite na bande ko na biso o baza awa to benga ba onka ba handicapé par rapport ya ba état physique mususu o baza nango et pa na bango nde to ko sala lelo balade na biso ko yeba bazo fanda a lo lenge nini ba vivara pe lo lenge nini mais na ko koma na biso to monde déjà président na bango Baza vraiment la quatrième association, on a président de Trousseau la Macambo Italie, Nengenin Baza organisé, Nesika Otozali. Président Botenayo. Bote maman journaliste. Toyambio na Femme de rêve TV, Bisoza équipe ya Femme de rêve, Oza magazine international, na ebité Kombono nani et puis Otoza wapi. Bon, merci mingi maman. Kombono ngezali Matala Ongu Jamari. Awa toza na commune ya Lingwala, quartier Ngunda Lokombe. Avenue Kalembelembe, numéro 185 bis, awa na Lingwala. En tout cas, nous avons des bandeli, tu es côté là, bah handicapé, na ébité, tu bénis nos caras, bah handicapé. Pour na yo, tu coco bénis abino bongo, tu es na komo mususonga, il fallait na tana komo nga na lobi. Bon, awa biso tozali personne handicapé. Tozali na kati ya ONG Achad. Où ils ont hébergé ma personne handicapée na kati ya esika oyo. Donc babengi yango centre achat de la kisini achat de la kisini lisanga ya ba ndeko ba tailleur oyo basalaka misala ya maboko nde bango basangani esiko oyo pe basali ba créer centre na initiateur Matala Ungu Jean-Marie. En tout cas initiateur nongo lobi Matala Ungu Jean-Marie eza yo moko Osu likanisi yango wapi? Bon likanisi ezwa makinga puisque ngai moko na unasala ki métier ya kutire. Arrivé ya ba son excellence président Laurent Mouzé alubaka ke non bandikapé bazali parpillé mais na ndenge nga na iko kamba mboka oyo bazala regrouper na sika moko. Nde coopération coopération technique allemande na PNID na BIT ba zwakinga ba pesinga formation ba laksinga ndenge na ko gérer lisanga pe ba pesinga formation na niveau ya ministère affaires sociales a partir développement ya ko créer loko wana nde esala ki kena sala association l'état pati maboko ezala ki na 2004 na mois de juillet nde l'état a soutenir kinga na ba partenaire a pesinga mabele oyo nde na tongi ba partenaire ba soutenir ngai na sali esika oyo nde na zui bande konanga o bazalaki ko waya libanda na bengi bango na eko sangana na bango nde tozo bunda na development pour que tolongwa biso moko tomizwa prix auto à charge ka ndenge l'été zwa ki obongo otangi ba association ebele zwa ki opozwa formation yo moko za handicap ni ngai na za handicap moteur
naza na bossi. Oui. Moteur donc ça moto azan handicap donc azali na parti moko na ya nzoto ezali na défaut. Parti na ya nzoto ezali na défaut. Eza physique aza physiquement penda te. Oui, bande pe ko geno peut-être. Bon, donc ebanda kinga na bomwana na age ya muke tango nazokola na bandeko bazalaki normal baninga vraiment na bandaki koyeba penza eloko yango penza te me na bandaki koyeba ngo kaka kinaza ko souffrir malade pe na sala ki ba classe na bango esika moko nde tango na eko kola siko na ebike nongai na catégorie na ngai nazali lokola baninga wana te ngai deja na komi deja na defo na kati ya nzoto na ngai. Alors na zalaki pe koima imate tango na yebi makam na lubino eza volonté ya Nzambe. Yebi ke eza volonté ya Nzambe Nzambe tie loboko osali pe association lelo yese so fonctionnement ya association na bino bozo fonctionner ndenge ni. Bo association ya biso tozo fonctionner na ndenge ya puisque zali association moko professionnel. Na kati ya profession na biso tozali na couture tozali na tozali na pâtisserie oyo ezako oyo tozo sala ba gâteau ba cake après tozako ba mambe pe mwa ba petit commerce mike ezana kati na mwa ba puis mike na ba partenaire oyo bazako sunga mwa mike mais ezoko ka penda te puisque côté couture tozana ba équipement penda te côté pâtisserie tozali pe na ba toza penza na ba produit oyoke ya production pendeza normal te alors moyena kaka muke oyeza ko sunga biso kozwa mwa muke toliaka mwa muke pe kuede surtout moment ya pandemie oyo tokoma ki lisusu toza na baisse makasi ozuma te ke lisungi zo ya te par rapport ya baninga mususu sika baza quand même na lisungi. Bon, biso lisungi comme ya financement po ya misala wana na tangi lio mama journaliste ezate. Me po na ba lisungi ke panda periodo ya pandemi, bandeko pe ba fondation mususu basunga ki biso po to lia, to bimate, to mibate la, na kati ya ba peksa ki ke mutua bimate, to zala ki ko bimate, me ba partener mususu bandeko na biso ya mboka, ba zala ki ko sunga biso na kulia. L'écriture est un moyen de communication qui représente les langages à travers l'inscription des signes dans un support ou autre. Mot valeur vient du latin valor, dérivé des valere, oyo et la kisi, être fort, puissant, et vigoureux. Le démon Ezaliko s'est retrouvé dans le magazine Femme de rêve. Femme de rêve, Ezali magazine international, oyo Ezali Koulobela, intelligence peut force cachée ya mwasi. Femme de rêve, magazine international, Ezali couper sa opportunité na ba grande dame nyonso ba s'exprimer. Femme de rêve, magazine international, Ezali Koulobela, apport ya mwasi na société. Kasi ko réaliser un tel magazine de qualité et sengaka ba moyen pe détermination ya ko surmonter nyonso oyo ezali lokola obstacle lié na production dont monsieur Kisungu Kapumba Fabrice chargé ya marketing a expliqué. Le magazine Femme de rêve se focalise sur la femme moderne parce que hier comme aujourd'hui faut-il le rappeler que celle-ci a été butée à plusieurs obstacles. Et ces obstacles ont été une entrave pour elle. C'est-à-dire que ces obstacles ont limité ses talents, ont limité en fait, l'éclosion de ses talents. Et ces obstacles ont constitué effectivement un frein majeur à son émancipation. Vous êtes une femme, Olingi Baye Bayo Pe Balobelayo, femme des rêves, des meilleures portes. De ces faits, nous dénombrons aujourd'hui
des femmes avocates, des femmes médecins, des femmes ingénieurs, ainsi que des femmes politiciennes, etc. Et la liste n'est pas exhaustive. Femmes de rêve a comme objectif d'accompagner ces femmes, d'attirer l'attention de ces femmes auprès du public, de la société, pour que celles-ci soient vraiment connues et que celles-ci emboîtent également le pas dans l'évolution de la femme moderne. Ce qui sera nettement l'issue de sa réussite. Produit par Expression des sentiments intérieurs ici, le magazine international Femmes des rêves avec comme éditrice Rebecca Siamina Ndoki et réussir quoi atteindre dans nombreux pays. Ils ont dit côté comme na Cameroun, na Congo, Brazzaville, na Italie, na Paris, na France, na Dubaï aux Émirats Arabes Unis, na Angola, pe na République démocratique du Congo, aux yango na ville ya Lubumbashi, na Matadi, na Kinshasa, na rond-point Willery, na maison d'édition Armatan. Sur avenue Niangwe numéro 185, na commune Yalingwala. Na rond-point Willery, croisement Kalembelembe, na supermarché Shop and Save, na Hall de la Gombe, pe na boulevard du 30 juin, en face ya BCDC, en diagonale, ya Walloni, Bruxelles. Possibilité Pezali, Osombango, en ligne, na page Facebook et si magazine. Vous êtes une femme battante, profitez na cadeau Oyo magazine international, Femme des rêves et Pessibine. La pandémie c'est ici li bandeko bazwa likanti ya heure usungamino lisusu parce que boza vraiment na besoin ya aide na bango boza ebele bolanda femme de rêve magazine bandeko na so baza vraiment na besoin ali sungi mais yebisa biso awa boza combien et puis boza rabatunini bazo vanda awa bo awa na centre na biso tozali 40 handicapé ya ma famille na ngako lokoti lokoti na famille yomo yemi ndezalaka te na lokoti te awa soki ozo mona ngai na zali moto ya province ya Chop Kisangani hein soko okotala lokola papo ya zali azamu luba pouvoir ezana maboko ya bango soko okotala mama okuna azamu pende moto ya bandundu soko okomona mama oyo azali wana azaba bandundu bo soko okomona papo okuna vandi azali bandundu soko okomona kingai initiateur na zamu moto ya Chop me majorité ya azabi kolo mususu. Mais basé bien na balabala o ya bino bokomi aka bino ba o tangi wana ba bazan balabala kuna bozu bangote pourquoi bon donc biso tokoki kozwa ndenge wana te puisque zali association ya développement soki ozolanda achat des association ya développement motopo akotawa il faut andimake na keikuna nazwa formation ya koyeba métier o baza kosala wana pour lelo tolobi a contribuer pe na association pe e avancer. Oui. Ya pona ko ya il faut qu'on dit manan makambo ezo salema do bato ba libanda bazana mona ko ntimati ya makambo ezo salema bo mosusu azo mona ke le loso ki abimi bakabeli bo soki aye kawa formation e ko zoye mo ata azo mona neti kazo le satan aye hein mais or kazo e ba venir na ete ke lelo ndenge nazo bima bo lobi na ko kiko nzoto pe ezo lemba hein et kosuka na ngande nge nini esengeli ke na ye ba musala a partir ya musala wana ata na vandi sur place lokola wa to vandi zo mon espace ba mama bazana ba machine na bango wana avanda ka wana moto mususu ao na zo luka mwe lamba na ngai bebi ao tayera za aye wana sali musala na ikaka na porte na ngi na bino ba personne vive avec handicap belé balinga ka vie ya facilité ba pesa bango ba sala bango boyé nzo mo ante ke yo zo ngoti na mona vie moko ba benga melaté non donc ezali eloko moko toujours ya ko sensibiliser bandeko ko to s'approcher ka toujours pembeni na bango po ya ko faire ko yebisa moto otala liboso na yo liboso na yo lobi lobi vie kozala nini na yo nde yango
Toso koma maleme maleme na kokita awa toya kibongo kotala bandeko na biso o bavazawa na kati ya association Achad biso toza bongo magazine Femme de rêve international bino balbotanga ka a Femme de rêve bino bozola na biso na Femme de rêve télévision o tali o tindeli pe moninga o zumwa likabo ko bosana te bandeko awa baza vraiment na bosenga ya loboko na bino yo nyonso motema etuti sami kanisa bandeko awa vraiment ekozala malamu mingi s'abonner ta la vidéo partager baninga mususu pe batala président yebisa biso na awa bana basi awa basa ramsani otuni bano ya biso bien bana basi bandika ba mama basi to benga ba mama basi te me ba mama parce que boza basi na mibali ndongo lobi mama wana kuna papa kuna monike ba basi pe bazali boza ka bana mibali te ba mama ba osa mzani soki otali na Achad vraiment a zwaki nde mingi ba mama puisque ba mama nde baza victime vraiment na mboka na biso ba mama bandikapé ba bota baza na mibali te mibali bakima bango po na état physique na bango mais Achad azwaki likanisi ya ko récupérer bango o bandimaki ala kisa bango misala lokola projet moko ya Achad asalaki a collaboration na département ya femme ya église du Christ au Congo famille département ya famille femme ya église du Christ au Congo asalaki formation alaxi bango ko sala gâteau ko sala cake donc pâtisserie alaxi si bango musala a doté bango four a doté bango mo ndambo ya nini nde ba mama baza ko évoluer na nini alaxi bango transformation ya kosala ba baterole ba kisi ya bandako tout ça ba biloko wana nde ba mama ya Achad awa baza ko évoluer nango muke muke comme que ezana no financer penda na mbongo ya malamu te mais bazo sala sala o ezo sunga bango lokola rentrée scolaire et année passée ba bikisaki bana na bango pona yango bazalaki pe po mwana bimwa kende école il faut moi mususu azana 4 bana baza kotanga po babima awa bakende kotanga il faut transport moi kolia ya bana moi besoin ya bana toujours eza ko contribuer na misala ba projet ya Achad ala kisaki bango misala en tout cas difficulté za nini awa na Achad difficulté za li donc etozo lela bato bazali banda basunga biso na financement ok misala wana est avancé as ba ezala ba mama pe bango moko pe bazana bonjour ba visite ba elamino ba loso ba nini ba nini bonjour ba visite bon visite moto soki ayeko pesa yo kulia ala kisi yo koloba te moto ya la kisi yo koloba nde apesi yo likanisike lobi oya kolela pa na eteke pesa ngai fufu pesa ngai kwanga soki ayi ko pesa biso 10 sacs 10 sacs wana tokoti yango na programme teke eza financement ya activité na biso toko kabola na mutu nyoso po eye po na compte ya libumu po ya nzala to senga siko compte maboko e sala maboko po na renforcement na apport o biso tozana yango yangoyo ya ye ko bakisela biso ke oyo bo bakisa na musalo bino bozo sala machine wana boyo baza kotonga ba kisa pe kuna ba mususu ba banda kotongole ke bazilaka machine moko mibale bazo sala batu me ba mama biso bazo sunga sunga yo ka mama Denise talela biso mama oli ba ke kupe kotala ka biso bino ba ko tala bino te ndenge nini cri d'alarme zate to ndenge bon na mama Olive manda na bango mobimba aye komona biso te tokoma pe ba mikanda ebele to senga pe kuna amonana epa na biso te pe tolembaka te ko senga epa na ye toyebi ke Kongo eza munene pe tosengaka na Nzambe mama Olive aza mama na biso mokolo mosusu ndoto akitawa na Achad Kalembelembe sima ya pédiatrie tozali awa bana na ye me le trate joue oyo eleki awa tomonaki lokola ndoto fondation mama Nyakero Kisekedi na Monica Kameshazi ke yaka bazo benga na fondation na koma kikuna na mona na za pembeni ya mama
Nyakero, première dame, na pesaki ye, abi na zolia na yo esika moko, tolia ki naye. Après kolia naye, atinda ki pe batu, ekipe naye, yaki awa, esala ki asendisuma, awa na centre bati bakisi, pe, to pesaki ye projet ya ko réhabiliter centre oyo. Tout la qui c'est que talabande ko botaka Brazzaville balala kana batol kuna et si koyo espace oyo bakisela biso po ke tolongola bande ko wana to tia bango biso peto zala talabisika tozo sala misala na biso za muke tozala pe na ba espace na kati ba salle ya conférence ba salle ya misala to pesa pe baninga formation na kati ya projet oyo atinda ki pe architecte ayaki awa asala ki plan na ye net na zolo baboye plan wana ezali na bureau na ye nae no ba exécuter yango yango pe bino magazine ya femme d'élève bo messages oyo pe bino bo baksela biso mama Denise fondation ya kero yatinda ki batu ke bana nayo basepela ki makasi ndengo yambaki bango me bazo lela exécution wane sala po projet wane kende liboso yango pe ko pesa développement makasi na niveau ya bango pe na niveau ya bandikapé ya Congo. Na niveau ya bandikapé ya Congo ndengo le bi wana mais espace kotala eza mukeso olingo le bandikapé ya Congo est-ce que ozana capacité wana ya ke bazo bandikapé nso ba kotika na charge na yo non soki tozolo ba bandikapé ya Congo donc eloko moko ya malamu soki se salemi po na bandikapé hein donc ezali lokumu ya bandikapé nyoso bakosepela ke tala mama première dame asali eloko moko na honneur na biso lokola lelo bauti ko voter loi ya biso organique même oyo aza na zamba kuna donc biso boto bundiawa pona likambo yango oyo tobundi pona biso kaka wate tobundi yango pona Congo mobimba bo ministre na biso yango yo touti ko bunda loi wana e votami na parlement biso ba oyo to akopanya ki ye to bunditi eleki mais sikoyo nde ba nini ba recommandation na biso tozo senga gouvernement atia secrétariat général po ya ministère na biso wana tozana yango te tozo défendre toujours na ministre ya affaires sociales titulaire ce qui que ministère na biso et lui secrétariat yaye akosala projet oyo ezotala ba vulnérable nyonso ye moko ko résoudre problème moko na ba esper na ye na batu oyo yaye ba yebi bandikapé mais Yip sabi sona lelo ndenge bandikapé bazo tambo na balabala ko senga bambongo ndenge so benga bango na centre awa bazo yate dans chez ani ce qui lelo mboka na biso et au secours té na ba personne vivant avec handicap bo bandikapé ce qui bazo tambo na balabala eza passé puisque mutu wana donc encadrement moko eza e pa na été aza rejeté mais mutu akufa kaka boité na kati ya bato ndo mona bato mususu bakoma ka ba moibi po souffrance lekiye avant di boeti mutapesi li pate tango amoni ubie mwana moko azole kana lipa boye akoyoka son ta botoli yango na ndenge ya makasi poke abika na muma wana oyo nzale linge bomaye soki bandika pe bazo tambola ko senga ezali pasi eleki na lobi danger ozala nini soki obaye au secours te na mbela na bino eke bazo ya ko salisa bino te danger za nini danger za lokola ke babomi biso bandikapé donc l'état na biso atia biso lokola sati mobeko oya ndimi yango tomoni ke en application akosale la biso po biso pe to contribuer na mboka oyo lokola bato nyonso merci beaucoup to site comme na suka ezaki bongo ya muke to ka ko sona président ya Chad to ba ki eza visite na biso femme de rêve magazine ne to ko sala awa et pa iwa pi bango bazali na association ya Chad ne to singa na bino pe ozana ngonga le ka oya kotala bande ko bazawa o ko ko ya yo moko to so ben pe femme de rêve to ko accompagner o kaka o tenga mama Nicola Grace na Swiss Basel na ngana ko makuna na sa le ni zo ko ben to ko ya ko tika zo ko ben biso te o le ki ka ndenge président azo expliquer wana président
tozo kabana na yo bandeko ba otabiso ebele soki muta simba mi na motema nanu asunga bino lenge nini soki muta simba mi na motema asunga bino lolenge nini moto soki alingi amona biso tozana numero na biso ya telephone tozaliwa na centre achat des alisima ya pédiatrie Kalembelembe sima ya centre orthopédique ya Croix Rouge na commune ya Lingwala. Numéro na biso ezali 081 61 60 988. Soki abengi biso na numéro wana kozwa biso. Soki pa bengi femme d'élève bakoyeba na archive na bango ke batoyo basalaka émission na ba handicapé bango bayebi biso ndenge bayaki na site na biso. Merci beaucoup Ezaki Bongo Maloba ya président tokomi bongo na suka. Merci na Joël Mola o tozo tambola na elongo toza awa biso équipe mobimba tokomi bongo na suka Ezaki Maloba ya président biso femme de rêve toyaki kotala bande ko na biso ya association ASAD donc ba personne vivant avec handicap ndenge tozaki pa accompagner na salon ya Nicoletta o atika na biso te ya tout moment accompagner na biso bipa nyiso za la en tout cas salon Nicoletta croisement niango ekutu soko lingo sala suki kitoko soko lingi obonga donc lekika wana pa Nicoletta merci na yo Nicoletta salon Nicoletta atika ka femme de rêve magazine te merci na Joël Mola azaki simabilili merci na maman Nicola Grace ba femme debout ya Suisse Basel pourquoi pas na prince Monzale moté ma bibia na Suisse tokuta ni bongo mbala sima motema na soki tuti sa mindenge tokoloba bandeko bazana vi moko awa yezo senga bango kaka ke misala na bango maboko ekende liboso po bazala ba mantia te ba mantia te na balabala nzamba sunga yo ozala ba machine olingo bwaka kuna en tout cas awe sala na ngoko bwaka te kumbela biso ango yako tikela ba mama aba tonga ta ba uniforme na mwasi abateka awa yela ba mama bazana bezwa ba bloko ba golf wana hein? Ba mama bazana patisserie soko te loboko biso te tokopesa o merci nzamba lola ndaye bi motema na ona ndengo zo pesela ngo ye mtu a ko récompenser yo bosa abonné ebele na femme de rêve TV ngala bino tokutani mbala sima mais awa na kata chan tozo continuer na balade na biso en tout cas toi qui vraiment pona ko visiter bandeko bazar